prophète, que Dieu te bénisse. Est-ce que au songe rappelle un jour au beta featuring la musicienne? Bon, na sonjaka ko beta featuring on a boula rappeler na réseau la mutu na ngai ya libosi za la kana ni Henri Papa. Henri Papa ana voix loi bisoti. Ana voix moko cassé mais mélancolique et ana maïla la musique. Donc sinon là qui na ligne biso la première fois tout ça la Buzoba. Par exemple Moïse Matuta un grand chanteur. Par exemple on a biso Emeka nous comme mon père ou ngara père nanga un grand chanteur. Donc ba chanteur à Makasi. Na mona Emeka nous na Moïse Matuta. Na sonjaka izala ndeko nanga Zenzita. Parce qu'il y a qui na ba style moko très compliqué. Et ngana linga ba style pas si pona meka ko taper na travail. Donc bango mi balé baza bato na sonjaka liboso yo ça la fitting na bango. Biso pe ana lwana toza ba musicien déjà ba yebana. Ndeti banani. Ndeti timba robot pe. Timba na pese mo de sikaza timba robot bon. Timba zala wimba. Azara chanteur. L'homme n'allait à un concert à petit frère naïe héritier, c'est mon petit, et n'allait à un concert à petit héritier, mais à bêter un concert bien, mais Timba Robot, na ligne à côté, Kosaf Dignaye, et Zabia Simbati. Petit ngai nafukami na beleli yo miso ekoswa ngai losambo na monoko salanga graso neti ya gare yamonaki liziba kata kopa mai namela ndambu nasokola miso na ndambu nazomituna mungu na moni nini Coucou la grande famille, on devant vous c'est Emerald de Kanda. Léon a émission nangai ya chaîne ya Dieu Bilaka TV. La memeli bino prophète Jérémie Bakou. Azapé musicien artiste gospel. Léon te ko solo la pona concert na ye, album na ye. Donc nyoso etalika kamakambuya Zambé. Bonjour prophète. Oui, bonjour maman Emerald Kanda. Oui papa, tout le monde a une émission na biso ya Dieu Bilaka TV. Ba nouveauté ni no memeli biso. Il y a le bosso na pe Sinzambe merci. Oh ya sali biso grâce tous au journal elo. Amen. Parce qu'ils ont batu ba sale ba projet ba programme ba calcul. Mais Nzamba permettait ité. Et na bola mo Nzambe a sali ke na mona maman Emerald Kanda moi sikitoko. Mobana sala zuwa te parce que oza kitoko Nzamba sala bien. Tikato bango vraiment. Na zapena na bino longo pona ko sala émission ndebo c'est disponible pona ko yambangai pona ko yeba oza makambu nanga ya musique pe ya ministère. Donc na pe Sinzambe nanga penza merci na raconte oyo Nzambe asangisinga na bino. Merci. Oui papa, to mona ki o utaki ko betisa concert oyo elekaki tellement kitoko batu babini bayembi concert ango. Est-ce que ozali na ba musicien na yo moko ou bien bosangisa ka ndenge loande koma nango nzonzingi? Maman Emerald Kanda, meilleure journaliste vraiment na CPL no makasi. Oza sage et musala ona moni oyekolango. Nazwa ki tembele ya kovanda ya robeta musique té pourquoi? Et là on a remarqué n'Angola awa ils ont un leader mon côté. Pour côté les mal, il doit être titre que je suis leader. Or pour être leader, il faut avoir un groupe où ils vendent ils ont un style na yo. Et j'ai pris beaucoup de temps ya ko sala orchestre. Na moment où na plus de 25 personnes au bazana simananga on a formé na ba bassiste nanga ba soliste donc na mututé on a cause libanda et na bola Nzambe Nzamba sunga biso et bazo salaire na bango na musala Nzambe na lo ezavre on a loin de sala maté bazo salaire na bango nazo kipe msu bazo bela msu ba loya banda to futa parce que na posta musala nanga ezwa perfectionnement ya ngumunga ki na ngaki na za orchestre oyanga moko et na bola Nzambe ki kolela nanga apesi nga bato baza obéissant baza respect et puis baza ba chrétien donc naza na orchestre nzonzingité obenga na matanga obenga na fête obenga na mariage obenga na manifestation
omona ka bilongi wana tokoya mbala moko délégation donc orchestre da mobimba donc pour na question on a répondre un prophète peu musicien artiste na biso pour ozo jouer des rôles na linga na yeba obimela epa ya nani nzamba za lokumu vraiment ya liboso na bombaka likambo tie soki na bima boleza pour na mama abutanga mama Antoinette de Lobaku ndoi na ngajeli na pesi mbote ska na RDC mama nanga zwanga na âge ya 5 ans atiranga epa ya papa Mayindu na RDC aza choriste ya clan Corevel et ye mutu azwa banda ko formenga na kati ndako ne et na bimoto na koli na leka epa emenkanu na kisasa nazwa chance obeta na album te donc mutu na ko beta tolo ke père nanga na muziki ilinga keza emenkanu mais le kola emenkanu esimba te alors na mito le père nanga pena eza papa Mayindu oya bandanga na chorale ti na koli na ke papa emenkanu na betina ba pitu mwanza na betina piche kinkela et maintenant na kati angola naza leader oyo mutu akobeta tolo te ke eza papa nanga donc père on a reconnaître eza papa Mayindu na pesi mbote na RDC sikaza. Oui, salut à toi papa Mayindu lelo obimise la biso prophète munene prophète na linga ki kaka na kende moi trop vite na ba question na biso yepe kaka mutu a forma yo na musique bien forma yo kaka etake na liloba ya nzambe ko saila nzambe po biso anangola to koma ko banga ba prophète ba magicien ba koma ebele ba prophète ba koma ko sukola ba pena ba ilia baza ebele yango tozala na biso vraiment trop sir na ba prophète te. Merci Nzamba salo bolamu na ba question Nzamba ibisa Jérémie na livre Jérémie chapitre 1 verset 1 tina seto kitokuta abisie na ponayo prophète avant obotama. Donc moi na koloba ke Jérémie tangu tatana mama na âge maternel Nzambe seba ki azwa tatana mama sangisa po Jérémie abotama. Et pour être prophète nebi ke na moment otoza ezana ba prophète ba gumame déjà bal. Go gumame la balle ezanini. Il y a des gens qui ne comprennent pas ces choses. Bal azala ki mutu mais il avait mis son argent. Et tangu atembongo na ye nde ba sakoli o balaki Nzambe ba tiki Nzamba Israël ba ke kola na mbongo. Et dans le moment où nous avons passé dans le monde entier, il y a des gens qui ne veulent pas encore voir la vie de souffrance. Et bangonde basu ba teki bonzambe po na mbongo. Mais papa Mayindu a formanga koyemba. Et nazwa makambo nzambe na âge 9 ans. Na ndobe tabale na quartier moko Kimbwala à l'époque na Don Bosco et na mona 3 bato abimela ngai. To ndobe tabale tant aussi bale batsanga maboko baloba wala ponanga. Et tina za la kabwelo Momutu moko tabeta tolo ki eza père spirituel nanga na mbamba prophétie. Et kozala fils na mwana apôtre Béni Pembele ana Canada psimbo de Sikaza, c'est lui qui m'a pris comme son fils. Enseignement makamanzambe abakis na connaissance on ko la pesanga. Mais je n'ai pas eu une personne pour me mettre la main sur ma tête pour dire que c'est lui mon père spirituel dans le domaine prophétique. Non, un prophète mutako misaketi. Na musako nzamba zwake banda bo mwana nde a établi donc naza prophète o na oti pa nzambe pe na sa musala nzambe ana Luanda ezana bato ba mona miracle nzana ngai c'est pas tout le marne so lo beta tout le mais na connaissance na zanango na o nzamba pesa na conviction na beta pena to que je suis le prophète vient de l'Éternel. Prophète pona bato oyo bazolanda yo na chaîne ya Dieu Bilaka TV pona ba abonner na yo balingami ko s'abonner na chaîne o ezape na bato o ba sepela ba prophète ba luka ba prophète ba mona batalisa ba luka ba po ba priaka sur localisation ya église ezalawa naza na église Arbre de Vie et pas ya papa nanga apôtre Béni Pembele mais nga naza na mission ya Bethesda. Mission Bethesda est un lieu de guérison. Et pendant que Nzamba atalisanga pourquoi Bethesda est la piscine. O batubande koya soki ba anja tindiki si anja ningisi mai pardon quand ya ko yande abiki. Mais il y avait un homme qui était là paralytique azana mututi akoide. Et le lot monde na batubana mutu akopusa eti. Et na biso se poto za vie poto pusana il faut essayer une intervention Jésus aya. Et mutu ale na Bethesda allez na mututé de côté mais nzambe tango le kiwana étant que Jésus-Christ de Nazareth atali ke banos wana ba soutien mais ya na soutien team atuna ke question o sala nini awa ya répondra ki que Jésus na mututé obwaka na mai mais question zaki ke o sala nini awa c'est-à-dire que Jésus avait compris que cet homme en a besoin de sungi et na kati ya munde mokileta molanzama moni ki ana ba belé
bana batute alors nzamba kita sute pa loba asela ka ba pasteur ba prophète ba évêque nenda me ko pesa nga mission ya Bethesda eza lieu de guérison donc songo zwangai na opesa numéro de téléphone na suka na mission ya Bethesda na mission ya Bethesda et na kamba batu belé et na bola mwanzambe na ba ministre na katsa mboko yo ba ka kusangani pa na ngai alors toi là ba programme na die bilaka maman nanga ozaliawa tout ça la émission mususu pour na pesa éclaircissement à Bethesda parce que nous sommes en cours mais na zap na musala nzambe ko se déranger te ko zana ba doute na ngati so na posta na kikomba lobaka buka mona buka kukila ozo connaît pas de bilaka parce qu'il est makambu alors tout sur ngai mono c'est la malam. Oui, merci chers internet. Donc merci na batunyo so bo sepelaka Rolanda émission na biso na pesi mbote na ba pasteur nyonso basaila kanzambe na bosolo esika bozali nzambe apambola bino sans oublier mon pasteur pasteur Ricardo Pelé la mbote esika ozali pasteur pacifique donc na pesi mbote wana bazaba pasteur o basalela kanzambe na bosolo papa tozongi sikoyo na monde ya musique gospel ndeka tobandaki koloba concert na yo elekaki kitoko papa osali déjà combien d'albums? Gloire au Seigneur. Banda na bandi musique nanga non na binisa album te batu bayoka mais na gravaka chaque jour album nana album ya 8 titres au Cécila et titre ya album nanga ezali kamona nzambe mais tozonga muke na sima pour tunaki question pour na récite à concert tobetaki concert oyo ezalaki mutapesi nga makasi wana ezalaki ndeko nanga debilaka yaza ndeko moboye ayebi nga na batin ya souffrance et nayebi ye makasi tindenga nda matombola eboye eza fier nanga ndeko na ye et debilaka avant senga bisinga mais comment ça okemingi na makambo nzambe omitiki miziki na bitela tiki miziki te singa na posta na yo ozonga na miziki nese baloko les abongo na batu bayidanga na tuta bango ina côté gila de muzombo kola pese makasi sikaza na odiaki Mathieu Madiams et na société bango mibale si bango tala debilaka siligi pona boma art alors debilaka na posta azongisanga na kati ya monde ya musique basinga prophète c'est okoka parce que biso comme soutenir pour l'église na musique et sima na bien en tout cas bo pesa makambo mona ningi salima bataki mbongo na bango jeu et debilaka zaki témoin et tout ça qui makambo en tout cas concert et les cas qui na habité na lobanini et grâce nanga parce que na za makasi ko interpréter te na interpréter makasi na zwaka ba voix batumé na pesa blo na ngai et concert les cas kitoko lelo ne biso ke na komi bango tambola makolo ozape déjà na banzembo na yo na beta banzembo na nga pe nzembo na nga o na beta ka bato bien do na mitsoni na buye kani soki so benka biso to asiko groupe oyo katanzi ba Moïse Matuta te ko yembela biso tanzembo moko oya yo nzembo na foma zosa mkimki se vongeza kalu nzembo eza na promotion za liziba po moinanga na kabela yo kondima nanga basimbati papa Jésus bolenge nanga na pesa na yo nzambe yo moto yo ponanga yo komisanga mosali papa bato basomba lelo mitupa basilisi mituka nyonso te bato batongi lelo mapango basilisi mapango nyonso te bato basali mariage basilisi bavoile nyonso te ngai nalela yo pesanga Abraham baku mon premier fils soki yo te nzambe na bomoi ngana kokende wapi on eza parti à refrain suka ya nzembo ya liziba ker na ngweza liziba la ngala telaka motema liziba la ngala telaka motema Jésus ezambe ya bomoi nanga on eza chanson promotionnelle ko eza ti ngweza liziba donc on a kina eza refrain suka mais on a pesi da ker liziba moi tout bandela ni bandela pour les émissions donc faut pesa eza normal pour doit comprendre. Oui, prophète, que Dieu te bénisse. Est-ce que au songe rappelle un jour au beta featuring na musicien? Bon, na songe ko beta featuring on a boula rapena na réseau na mutu na ngai ya libosi za la kana ni Henri Papa. Henri Papa ana voix loi bisoti. Ana voix moko cassé mais mélancolique et ana maela musique. Donc sinon là qui na ligne biso la première fois tout ça la buzoba. Par exemple, Moïse Matuta, un grand chanteur. Par exemple, on a vu comme mon père, ou un père, un grand chanteur. Donc, on a chanté à Makasi. On a aimé nous,
na Moïse Matuta so bango fona kima bango fona luka bata deuxième fois pour to marquer différence donc ce qui problème dans ça fitinga liboso ezala na Henri Papa mi balé na sonjaka ezala ndeko nanga José Nzita parce qu'il y a qui na ba style moko très compliqué et ngana linga ba style passe pona meka ko taper na travail donc bango mi balé baza bato na sonjaka liboso yo ça la fitinga bango biso pe ana lwana toza ba musicien déjà ba yebana ndeti banani ndeti Timba Robot pe Timba na pese mo de sigaza Timba Robot bon Timba zala wimba azala chanteur l'homme n'allait na concert à petit frère na héritier c'est mon petit et n'allait na concert à petit héritier mais abeti un concert bien mais Timba Robot na ligne à Koti ko saf dignaye ezabie simbati pourquoi et yembe la Timba akimi ba ligne na biso oh comment ça ouais au luka ki okota monde okoti yango ana beti on soit musique avec prophète té ana comme musicien donc olingaki Timba Robot aimbaka tant obetane matanga na mabord na ba activité au moins apena Timba do panza c'est un chanteur Timba Robot c'est un bon chanteur à Makasi wana zoemba na kibonzambe aimba na kibonzambe te na lobela kibonzambe bonzambe kibonzambe kana lobela na lobela musuté et Timba Robot c'est un bon chanteur à Makasi mais toi Timba beti album na a bonne musique oh comment ça zo yembe la Timba zo yembe la Timba ya kala na lelo eza différent biso to mona ka so yemba biso na ndako esa biso ba char de poule et ça le char de poule parce que yo za musicien et puis on va na Timba ti so tuni Timba qui est Jérémy Bakou azo kino wana vie na ngai et Timba Robot album na sala liboso apesa nga CD na c'est ya près de tout ça na banzi monaye mais tango akesi ko sala album e sali succès pour naye et yembe la Timba échanger et yembe li Timba comme yembela na ba mboka nga na kotaka fitinga esimbate donc wana lukilanga mission msusu pona lukela o musicien msusu na moni to resola ngo prochaine fois merci na batu nyonso o basabonaka na chaîne na biso ya Dieu Bilaka TV kande na lobana bino na prometa bino makambo ya bien ozana poser ba artiste comédien ozana poser ba prophète ndeti moko ya prophète na biso azotalisa biso état d'âme ya ba musicien na biso ya Angola ma chérie donc mokili déjà ko beba Mokileze Kobeba, bon s'abonner massivement sur notre chaîne Dieu Bilaka TV. Au cause de l'information bien, yom tozan pour ça fête. Bamatanga, mariage, conservateur, représentation, anniversaire. Donc boya Dieu Bilaka TV awa au cause de makambo nyonso. Donc minga kolobezate au cause de image à qualité, mariage, à présentation, bididou, anniversaire, matanga. Boya Dieu Bilaka TV numéro na ezoleka wana pona batu nyonso o bazana posa bakutana na prophète o bazana posa babengisa ye na anniversaire ya koyemba na libala na matanga numéro ya prophète ekoleka wana na se bokozwa pe bokosola nae donc merci na bino nyonso je vous aime beaucoup merci Shekina ya Mukolo merci staff Resaka merci Oxu de la République kuna na Paris merci na bino nyonso et mes condoléances aussi na famille artiste na biso o to ko perdre o to yebi to ko perdre artiste munene oyo matanga na déjà ezolongwa corps na ye ezolongwa déjà na sanator à partir de 17h donc arrivé à lobby na Congo. Donc mes condoléances à la famille Miraesa et Sika Bozali Nzambe nde mutapesi Nzambe nde mutu azui mes condoléances na ba collègue nyonso ya monde ya théâtre donc merci à toi Dieu Bilaka TV pour na ba opportunité papa peso ki ozana moi dédicace ouais wani zanga raté na pesi mbote et pas ya mwana nanga Abamba ku mon fils na Kisasa na bosanité pasteur Jafet na Siloé pasteur ya Timba Robot c'est mon père na pesi mbote et na pesi mbote pas ya Bruno Matan fu mundu panzo papa na potentiel masananga Alex Fumuti Kavulu kola pa mole Sika Zali frère Alex Fumuti Kavulu pasteur David Tadio et na pesi mbote na bandimi nyonso ya Betesta votre prophète yeyo beaucoup ba soutenir ngai Nzambe azana pambola binoté et Nzambe apambola mama nanga Emerald vraiment na sacrifice ndeko nanga de Bilaka ya bendanga na litoyi pona sa musala oyo sur le moment ba image ya ba concert ya ba clip nanga eleka eza grâce à Debilaka et Nzambe oya salanga yo apesa nga grâce aba accélérer mingi nebi ke Debilaka kala mingi te mambo yeko matina ba Europe mais to solena ki na poto kuna fu batwa zala donc mambo yeke makasi
alors bon profiter siko boya bani ils a pas de bilaka maman est vraiment inspiré ma casse émeraude na beauté na ba question kitoko et na la sous to kuta parce que on font la parenthèse me font la moitié il faut bandimba va comprendre les tani tout ça ba mamboye kendeni na pesi ba kino sombo te masana ngai Eric Ngwad na Gisasa grand frère na espoir miezi petit frère Mathieu Madiams maman na ngati le lobak na pesi mbo trop et Meli Prince Maïndou soliste azobeta na quartier latin te kwa musique sikambo papa Maïndou kolo azanga to pambola edo aza mwana pa Maïndou Meli Prince Maïndou yenda beta solo pa confina quartier latin to kolo na une école primaire pe na musique to zui faut manger sikamoko donc nzamba lola apambola sika za po atinda ba $100 ni azwa kango donc kola pambola merci